sous parole namkolalo. Merci beaucoup pasteur. Na pesi sou merci pa prophète Tukala pour nanzela na etozo continuer koyekola. Nanzela pe pasteur tonton tozo continuer koyekola inda za papa ndako. Yango tozo kendo kubanda matia na biso. Nzambe azwa lokumu. Partage na biso alele zali, Dieu n'oublie personne. Nzambe abosana mutute. Nzambe wa azana biso longo abosana biso te. Ka ndenga ye na biso kat ne stuke zande po apambola biso yango tolobi Dieu n'oublie personne. Nzambe azama lamu po na biso azama lamu po na biso nyonso etozo ndima na lipamboli alelo po Nzambe azama lamu Nzambe oyo abosana mutute abosana yote abosana ngate abosana biso te azana biso kat ne sikoyo Nzambe azama lamu pe tolobi merci na ndenge biso toza kat ne sikoyo tozo yo koyo kaliloba na Nzambe tozo ndimete Nzambe wana apambola biso na poko ya lelo tozo tanga passage na biso ya liboso eza na Romains 8 verset 29. Romains 8 verset 29 totelemi po totanga liloba na Nzambe. Romains 8 verset 29. Romains 8 verset 29 elobi na biso car ce qu'il a connu d'avance il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils afin que son fils fît le premier-né entre plusieurs frères. Amen. Tovani na biso na kombo na Yesu Masia. Tolobi partage na biso zali Nzambe oyo abosana rabatute. Nzambe oyo alingaka ngana yo, Nzambe oyo ayebinga na yo, akobosana yo te pe akobosana ngai te. Soki Nzambe andimaki kotinda mwana na ye moko akufela biso de kulusu eza po alingaki biso. Yango tozoloba ke Nzambe abosana te pe akobosana yo te. Bible lobi na biso na Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il avait donné son fils unique en fait que quiconque croit en lui ne périsse point mais qui ait la vie éternelle. Nzambe oyo alingaka yo oyo abosana batu te akobosana te na mokona lope akobosana te na année oyo ya 2024 parce que ayebi yo. Toyebi grand titre na biso ezali o thème na biso ane ezali domination. Toza un thème il y a domination na année o. Si qu'on a quatre sous thème na biso tozoloba Dieu n'oublie personne. Nzambe abosana te. Abosana te pourquoi? Parce que pour na yo o dominer, on a besoin Nzamba yeba yo. Pour ceux qui Nzamba yebi te moyen o dominer ozala te antolobi Dieu n'oublie personne. Na yango to bandoke notala batu nini na kati ya Bible Nzamba abosana ki bango te. Soki ezala ba nyama Nzamba abosana bango te bongo yo mutu Nzamba abosana o Nzamba abosana te. To soki no kotanga passage na biso susu ya mibale yango moni bandeli na tangi na Romains 8 verset 29 na bandeli yango susu Bible lobi na biso car ce qu'il a connu d'avance il les a aussi prédestinés à être semblables à l'image de son fils afin que son fils fît le premier-né entre plusieurs frères. Donc Nzambe a prédestiné ki yo déjà ayebi yo akobosana te pe akotika la kobosana yo te pour ozana plan moko merveilleux et panaye moyen abosana o ezate akoki jamais kobosana yo na kati na Bible ezana bato yo Nzambe abosana ki bango te soki na utolo bandeli kuna soki Nzambe abosana ki banyama te akobosana o te tozoke ne kotanga passage na biso liboso ezana Genèse 3 verset nango Genèse 3 verset nango 14. Bible ezoba na biso awa l'Éternel Dieu dit au serpent, puisque tu as fait cela, tu seras maudit d'entre tous les bétails, entre tous les animaux des champs. Tu marcheras sur ton ventre et tu mangeras de la poussière tous les jours de ta vie. Tomoni awa Nzambe a maudisaki serpent parce que serpent a salaki mabe. Mais le kola neto zolo ba titre na biso que Dieu n'oublie personne. Nazo insister Nzambe a bosanaki serpenté. Bien que serpent a salaki mabe a maudisaki ye, mais ana kati na Bible kaka Nzambe alaki sibiso que niyama wana ba bosanaki ete. Tozoke ne kotanga to comprendre ndenge nini Nzambe a maudisaki serpent na Genèse 3:14 mais kaka yemoko le même Nzambe asalaki ke serpent susu akoma susu na valu liboso na Nzambe wana tozoke ne kotanga na Genèse 7:14 à 16 na tangi na kombo na Yesu Genèse 7:14 à 16 et tous les animaux selon leur espèce tous les bétails selon son espèce tous les reptiles qui rampent sur la terre selon leur espèce tous les oiseaux selon leur espèce, tous les petits oiseaux, tout ce qui a les ailes. Il entrant dans l'arche auprès de Noé 2 à 2 et tout chair ayant soufflé de vie.
Tolobia wa Nzambe moko alobaki na serpent ke arozala maudit parce que asala ki mabe. Mais le même Nzambe tango ayebisi Noah azwa ba animaux akotsa bango na kati ya arc abosana ki serpenté. Yango nazoloba soki Nzambe akosala ke serpent azala ki maudit na Genèse 3 verset 14, le même Nzambe apesi ordre pa na Noé, alobi na Noé kamata banyama nyonso okotsa bango na kati ya arc pona na besoin na bango okotsa bango 2 par 2 donc le baloko ma passa loko la père mais na kata ba père wana abosana ki serpenté yango nazolo ba soki serpent kutu wazaki maudit po a penguisa ki mwasi alia mbuma e bongo yo nanga nzamba robosana yo nzamba robosana ote yango nazolo ba kaka Dieu n'oublie personne a robosana yo te so robosana ki nyama te a robosana yo te tant bazoko tsa ba animaux na kati ya arc 2 par 2 serpent pe azalaki parmi mais ye mutu azalaki maudit na Genèse 3 mais tant bazo kotisa ba animaux na kati ya arc ayebisi Noé bien ke okozwa ba père okokotisa bango donc to lo balokola okozwa mapasa okokotisa bango et parmi ba mapasa wana serpent pe azalaki na lipasa na ye donc ezalaki na serpent ya mwasi na serpent ya mobali donc soki Nzambe abosanaki serpenté a obosana yote donc yo ndima soki Nzambe a obosana nyama te bongo yo mutu Nzambe abosana yo a plus forte raison Nzambe a obosana na ndenge ndipona yo oyamba ekutu mokonzi mobikisi a obosana yote soki serpent kutu asala ki mabe ba modisa ki ye mais le même serpent tant Nzambe apesi ordre pa na Noé a kotisa ki pe serpent na arc yango tozoloba tu ne seras jamais oublié Nzambe abosana ki nyama te yo mutu pe ba osani ni bako bosana yote zana confiance ya ba prière aux sala atozo mona le simba te mais lobe ko simba pourquoi vandaka kansaka bité soki Nzambe a robosana serpent donc ngai pe ba robosana ngate po fa ki serpent ba bosana po za ki maudit mais Nzambe wana bosani yete alobi na Noah okokotisa mibale na mibale parmi mibale wana serpent pas na kati akota ki donc pona kotalisa ngana yo tu ne seras jamais oublié Nzambe oya bosana serpent te abosana pe yote soki serpent ba bosana ki ye c'est que yo ba robosana mais lokola serpent ba bosana ki te yo pe ba kosani ni ba robosana yote continuer ko bondela zana kondima Nzambe wa bosana ka batute akobosana yote tolongwe na nyama tozoke disiko na batu eza pe na batu na kata Bible basala ki pe mabe basala ki pe maudit mais Nzambe lokola bosana ka batute a récupérer ki bango donc yo pe ndengo zawana eloko moyi ko sala ya mabe me yebaka ke Nzambe oya bosana ka batute a robosana ote ko bosana ka te ke Nzambe abosana serpent donc yo pe ba ko bosana yote po serpent azalaki compter kati na ba animaux na kati ya arc donc yope okobosa maka jamais ozana mutu na Nzambe okobosa na te pourquoi parce que Nzambe a Dieu a tant aimé le monde qu'il avait donné son fils lokolo ozana kata bo Nzambe Nzambe akobosa na ote parce que abosa na ki serpenté tozoke ne kotala mutu ya mibale liboso tangi liboso nyama babosani yete siko tozoke ne kotanga mutu ope babosana ki yete to ba batu ope babosana ki bangote donc Nzambe oya bosana ka batute akobosana yote po abosana ki serpenté donc yo jamais Nzambe akoki kobosana yo nazotanga passage na biso ya mibale eza na Genèse 49 Genèse 49 verset nango 5 à 6 eza na batu basaki désordre papa na bango modisaki bango bato basaki désordre ezali bana ya Jacob bana mibale ya Jacob basaki désordre Jacob amodisaki bango mais lokola Nzambe abosana ka batu te kaka na nzela ya maloba ya mosali na Nzambe mosusu asalaki ke bana na bapambola ma yango nazoke ne kotanga poto tala ke soki Nzambe abosani serpent te yo poko zala ya bakobosa mayote soki Nzambe abosanaki Levi na Simeon te yo pe bakobosana ote na tangi na kombo na Yesu Masia Genèse 49 verset 5 à 6 Simeon et Lévi sont frères leurs glaives sont des instruments de violence. Que mon âme n'entre point dans l'air conciliable. Que mon esprit s'unisse point à leur ensemble, car dans leur colère, ils ont tué des hommes et dans leur méchanceté, ils ont coupé les jarres de taureaux. Banomi bale bazaki bana Jacob. Jacob papa na bango a maudisaki bango. Et lingolo bakeloko baza maudit, babosani bango ti. Po papa na bango maudit bango malédiction landi bango. Mais lokola Nzambe abosana ka batu te. Amemi yango epa na Moïse
Moïse a récupéré bango, a bénir bango. Donc pour hotel sangana yo, soki ezana mutu moko boy a modisa ki yo. Bien membre moko libota no a modisa ki yo. Mais le quoi tozana basali na nzambe na kate église. Nzambe oya bosa na kabatu te. Na nzela na bango. Malédiction ko roza nango, mais nzambe na nzela basali na nzambe. Ako chama lo bakati na bango. Ako cha révélation kati na bango. Oh bango bako déclarer yango et s'accomplir. Poto moni awa papa na bango a maudire bango. A modisa ki bango avec raison parce que baboma ki batu. Et ça les ki bomela ki bango trouble na kati ya mboka, il fallait ki ba quitter mboka na po bango de baboma ki batu. Pour so baboma ki batu te, balinga ki ba quitter place ba vanda quitter. Mais ko quitter place bazaki zaki po bango baboma ki batu. Et bangi saki papa na bango, yango papa na bango saki ni a modisa ki bango. Na bandi ko tanga ngol sous Bible obi na biso a bien na Genèse 49 verset 5. Siméon et Lévi sont des frères. Leurs glaives sont des instruments de violence. Que mon âme n'entre point dans l'air consciable et mon esprit s'unisse point à l'air et ensemble, car dans l'air komona ke bana na ye baboma ki batu ye sa asagini amodisa ki bango mais nzambe lokola linga kaka batu na ye nzambe alinga batu na ye a récupérer bango. Abosana ki bango te eza pona nzambe alinga ki bango mingi ba modisa ki libota na bango kuna na Genèse na Genèse 49 et pas ya papa na bango Jacob mais Moïse tangwaye alongoli malédiction wana alatisi yango bénédiction pona kotal sa biso libota bakoko modire yo famille koko modire yo mais tozana famille o eza ya bonzambe basali na nzambe bazali tango bango bazo modire yo mais lokola basali na nzambe bazali wana papa na koyeko modire yo mama na wako yeko modiri yo bandeko no bako yeko modiri yo mais mosali na nzamba ko ya na lipamboli abaksi likolo malédiction sa nini ekokweya tokotala awa comment est-ce que malédiction ya Levi ekoyaki pe tozoyeba atako totali te tozo comprendre ba que non Moïse koko na ezalaki Levi et Moïse na nzela na ye tomoni sacrificateur Aaron abimaki wana abimaki pona nini parce que nzambe a récupérer ki libota na bango yango tozolo baboy bako yeko modiri yo na papa na yo bakoy ko modiri yo na mama na yo bakoy ko modiri yo na libota na yo mais Moïse oaza musali na nzambe Moïse oaza pasteur tonton Moïse oaza prophète Tukal Moïse o Rabashika Moïse oaza pasteur Kofi Moïse oyo azali apôtre Abishai Moïse oaza docteur Didier Moïse oaza prophète Jules ako déclarer likolo na yo malédiction bakitela ki yo ekolongwa bénédiction eko s'accomplir yango na ko banga na ote soki malédiction ezali mais yo zaka na confiance ya mama loba o basali na nzambe bazo yebisa yo endima yango okomona lipamboli ekolata nzoto ata lelo zomona ke non biso na famille na biso tolekaka 70 ans te mais lokola yo na kati ya bonzambe basali na nzambe bazawana soki ozondimela bango nzambe oyo tolobi ne bandeli asalaki ke serpent yemoka zaki amodisa ki serpent le même nzambe alongoli malédiction akoti serpent na kata arc soki nyama bakoti na kata arc ebongo yo mutu yango na ko décourager te za na courage na zolo bake Dieu n'oublie personne. Abosana ki nyamate, arobosana yote. Abosana ki Levi te, arobosana yote. Moïse abima na lignée ya Levi o bazala ki maudit. Totangi kuna papa na bango azoloba que mon âme n'entre pas dans l'air consciable. Aloba ki bien que mon limonanga e kotate na makambo bango basali ya mabe. Mais nzambe na bolingo na ye lokola yebaki ke Levi fois la sacrificateur Aaron ko bima wana Moïse ko bima wana asaki nini alongola ki malédiction
na nzela Moïse yango nazo loba nyoso passer ton doit loba nyoso passer na nzamba loba o ba ko déclarer likona yo ndima malédiction ezanango malédiction we don't care we know what finger nzambe wa longola ka malédiction na nzana basali na akosani akolongola malédiction na vie na yo donc obanga na yo te soko zo mwa likamwana zo comprendre luka basali na nzambe so moni ya prière apamba mema ka kene senga prière soko moni ke likamna ngezo senga na offrande mema offrande basali na nzambe basali nini bakolongola malédiction awa to moni awa Livai amemaki lipamboli amemaki offrande kutute mais Moïse tangazo déclaré alobi ke na kati ya libota ya Livai ba sacrificateur ba robima et salama ndengwa to mona Moïse abima to mona Aaron abima to mona basali na nzambe babima donc ngana yope to banga na bisote to za na confiance wana soki nzamba bosani serpente a robosa na yote donc yope oza parmi bato ba ko hériter na makamu na nzambe azana yo pe nzambe azana libota na yo arotika yo te po azali nzambe. Hallelujah. Nzambe azwa lokumu nazotanga ngo tolobaki eza na Deutéronome 33 verset 8 na tangi na kombo na isumasi ya Deutéronome 33 verset 8. Le Dieu qui n'oublie personne. Nzambe oyo abosana rabatu te, abosana serpent te, arobosana yo te, abosana livaya te, akobosana yo te. Nzambe oyo abosana rabatu te, azana yo, akobosana libota na yo te. Ata bat bazolo ba ke yo rozala oublié, mais yo moko mi lobela ke ngana rozala jamais oublié. Soki nzambe mi teka na place ke non soki nzamba akobosana nyama te. Bongo nga mutu nzamba abosana nga, naza mutu créer l'image ya ye. Est-ce que nzamba akobosana mutu créer l'image na ye? Jamais. Donc nzamba robosa na yote pour ba animaux kuto azaki créer na image na yete mais alobi ke boko tisa 2 par 2 soka lobaki ke abosa ni bango ba ke non lokwa boko tsa banyama nyonso serpent boko tsa yete mais nzambe alobi na Noé kotisa banyama nyonso 2 par 2 pour na zana besoin na bango de linga ko lobaka azaki pe na besoin à serpent yango serpent pe akotaki donc sorti lelo tozaka na ba serpent na kata mukili bazo circuler eza po nzambe abosa na ki serpent soki akobosa na nyama te bongo yo mutu nzamba bosa na yo akobosa na yo te yeba ke nzambe jamais akobosa na yo po ozana mutuya na misu na ye yango tozoloba Dieu n'oublie personne. Nzamba akobosa na yo te akolinga kobosa na ta mukolo moko te poso alinga bosa na yo alinga bosa na serpent soko alinga bosa na yo alinga bosa na livre parce que basaki makambo mabe mais abosa na ki bango te donc Dieu ne t'oubliera pas. Nazotanga na Deutéronome 33 na bandotanga na 6. Bible le bin abiso awa que Ribin vive et qu'il ne meure point et que ses hommes soient nombreux. Na tangi na 8 le bin abiso Levi. Il dit le Tumim et le Urim ont été confiés à l'homme saint que tu as tenté à Massa et avec qui tu as contesté aux eaux de Meriba. Balobi Urim peut Tumim. Donc lumière peut perfection et peut samaki na baliva. Baliva ne bazaki banai baliva ne bazaki bazaki koko ya Moïse. Tomoni sacerdoce et kita kepa na bango. Tomoni makamni ni Aaron asalaki. Tomoni makamni ni Moses asalaki. Moses nanzela na ye nde mer rouge et kabwana ki yi en deux. Nanzela na ye nde ba sacrificateur ba bimaki nanzela libota ya Moïse. Donc le Dieu qui n'oublie personne, soki arobosa na bango te arobosa na ote. Et bien que papa na bango a déclaré ki malédiction liko na bango, mais lokola nzambo abosa na kabatute a récupérer bango nanzela ya basali na nzambe. Donc yope ata famille na melongi za ndenge nini. Tozolo ba le Dieu qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais. Jamais et jamais. Oko vivre, oko zanabo moy, parce que nzamba yebi yo. Na libota na yo, ba sacrificateur ba robima. Na libota na yo, ba tumnene ba robima. Yo moko lo ba teke o tozaka ba tu pampo mate. Boza ba tu pampo mate pourquoi? Parce que Dieu n'oublie personne. Dieu n'oubliera personne. Attendez ni ba robosa na ka mutu te. Yo robosa makate, ba no ba robosa makate. D'ailleurs, la Bible dit que tous tes fils seront disciples de l'Éternel et grande sera ta postérité. Orozala jamais oublié. Orozala jamais oublié. Mutumoro ta chana main na yo ke non. Omoni bino ne boza bongo, boko bonga te, botikali ka bongo te. Wane zaki bango, o ba yamba ki Yesu te. Mais le kwa yo yamba Yesu, ba tche point et ma sainte sapsika e bandi. Place ba tche point et ningo la ksaka e suki. Donc e suki na bango na yote ba no ba rozala malam, vino e rozala malamu parce que to moni awa
awa Levi na libota na ye Moses abimi, Levi na libota na ye Aaron abimi, Levi na libota na ye na nzela libota ya Levi netomoni mer rouge et kabwani en deux parties. Donc le Dieu qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais. Nzambe wa abosa na rabatute a abosa na ote parce que abosa na ki Levi te, abosa na ki Levi te a abosa na yote. Tout ce que ne ko continuer ko ta la susu, comment est-ce que Nzambe o abosa na rabatute abosa na te, abosa na mikuwa ya kokakate. Wana zozo kota na kate Ezekiel 37. Nzambe abosa ni mikuwa kokakate. Mikuwa o ekauka kala. Ese kauka batu basi bakufa me Nzambe o abosa na rabatute abosa ni mikuwa te. Soki ya kobosa na mikuwa te bongo yo mutu vraiment Nzambe abosa na yo. Soki ya kobosa na serpente bongo yo mutu Nzambe abosa na yo. Komi lo barate ke Nzambe abosa na Nzambe abosa na rabatute pe akobosa na ote. Nazo tanga toyebi na biso lisolo ya osman desséché mais nazo tanga ka pona kotalisa biso ke liboso tolobi abosani serpente yami ba eto ekolobaki abosani livate et troisième tozoloba abosani les ossements desséchés te soki les ossements desséchés o ese kawukaki espoir ezalaki te nzamba azongisa na bomoi e bongo yo muto na bomoi nzamba abosana yo never nzamba abosana ka mutu te nazo tanga susu natangi na Ezekiel 37 na bando tanga na 3 na otanga na 3 tina 7. Bible le bina biso, il me dit fils de l'homme, ces eaux pourraient-ils revivre? J'ai répondu Seigneur, tu le sais. Il me dit prophétise sur ces eaux et dis-leur ossements desséchés, écoute la parole de l'Éternel. Ainsi parle le Seigneur. L'Éternel a ses eaux. Voici je vais faire entrer en vous un esprit et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs, je ferai croître sur vous de la chair, je vous couvrirai de peau, je mettrai en vous un esprit et vous vivrez et vous saurez que je suis l'Éternel. Na tangi 7, c'était lobby. Wana prophète Ézéchiel azoloba, c'était lobby, j'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais récit et comme j'ai prophétisé, il y eut un bruit et voici se fit un mouvement, les eaux s'approchèrent les unes les autres. Nzamba bosani mikuate, miku ezaki na gauche, miku ezaki na nord, miku ezaki na est, nzamba bosani yangote a pousi yango ekomi pembeni. Nazotanga na 10. 10 c'est lobby na biso, j'ai prophétisé selon l'ordre qu'il m'avait donné et l'esprit entra et l'esprit entra en eux, il reprit vie et se terre sur leurs pieds, c'est une armée nombreuse et très nombreuse. Mikuwa ezaki ya kokauka nzamba bosani yango te ebongo yo nde nzamba bosana yo nzambe abosana ka mutu te abosani yo te likambo wana yebi ke ezowumela ezowumela nango me yeba ke nzamba bosani te solution ekopesama. Pourquoi solution ekopesama? Parce que oza mwana nzambe. Pourquoi solution ekopesama? Parce que oza créé na image ya nzambe. Nazo zongela ka koloba serpent babosana ki eta kotaki arc, Levi babosana ki ete ba sacrificateur babimaki. Awa tomoni mikuwa ya kokauka toyebi te soki esalaki 3 millions d'années, ce que ça là qui 2 ans, ce que ça là qui 5 millions d'années, miku ezaki okauka ezaki tout éparpillé, mais balobi Ézéchiel a lobi prophète Ézéchiel a lobi n'a prophétisé selon l'ordre de l'Éternel, miku esalini et bendani et komi batu, pesali armée, batu bakomi et bataillon mobima to baloko la 3000 personnes, babima ki mibazaki ya mikuwa moko na nord, moko na sud, na est na ouest, ezaki éparpillé mais nzambe a bendi yango azong son bakomi batu bakufa déjà temps ebele bazongi batu et bongo yo mutoza na bomoi nzamba bosana donc loba yo mi lobela ke non nzamba bosana batu te miku abosana ngote zongi na bomoi donc ngape ba robosana ngate nzambe abosani yote likamuna yo wana ezalo kwa miku ekauka ezalo kwa miku ese panzana mais Nzambe otozobenga Jova Sabaoth, l'Éternel il est des armées. Nzambe otozobenga, celui qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais. Donc akobosa na yote, akobosa na yote. So lingo bandolela loba te na olela te. Pourquoi na olela te? Parce que serpent babosa na yote. Il faut que babosa na yote, mais babosa na yote. Levi, il faut que babosa na yote. Moïse abimap, na tribu ya Levite. Aaron abimap, na tribu ya Levite. Babosa yote bo ndenga babosa nanga. Bangu basaki mama minene ngaku na sana mama minene te. Mais na yamba Yesu bongo nzamba bosalanga jamais ba bosanote. Donc Dieu
qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais, jamais, jamais. Loko la robot sana ote, yangwana yo sani o dominer parce que nzamba robot sana ote. A repeso ba technique ya dominer. A repeso ba technique neni ya robima na molili. A repeso ba technique, soit t'es pas na omora révéler yo, soit on révéler ba sali na nzambe, ndenge Moïse a loba ki likolo na Aaron, pe Aaron changement ekotaki parce que ezaki ne Moïse mutu a tchaki ke ndeko na ya comme sacrificateur. Yem tala saki ba habit sacerdotal, ezaki Moïse. Nzamba pesa ki ordre, latsa Aaron boye, zoa Aaron na bana na ye, osala bango boye, osala bango boye. Moïse nzambe mutapesa Moïse. Nzambe abosani bangote abosana oti. Nous avons un Dieu vivant. Nzambe abosana kabatute. Abosana kabatute abosana yote. Ata mukolo mote nzamba abosana yo. Donc au milieu la late, ko regretter na yote, pourquoi na botama na famille o nzamba yebi pourquoi botama na famille na pona nzela na yo nde makambo ekobanda. Pona nzela na yo libération ekobanda. Teza na mutu msu na kati ya Bible pe nzamba abosana ki ete otobengi aveugle né. Ba disciple batuni Yesu babi Yesu yango muto yo azabo epona nini. Eza masumu na ye, bi eza masumu ba parents Yesu alobi eza pona gloire nanga ezala manifeste. Donc yo makambo zo vivre wana eza pona gloire ya nzambe za nini ezala manifeste po soki o vivre ngote gloire na nzambe ezala manifeste te yango na po nzambe a permettre makamso ya na vie na yo po akembisa yo pona gloire na ye pe ezala manifeste et tolobi le Dieu qui n'oublie personne tant akobosa na yo te azobosa na yo te po azo remplir yo po yo o dominer. Alléluia. Nzambe azana bomoy nazoke nesuko tanga mutu mususu pe nzamba bosa na kite tobi mikuwa babosa ni tete mikuwa kuta oka babosa na ngote bonde Lazare mutu akufa kineka asali 4 jours nde ne babosa na te mikuwa esali temps ebele babosa ni te Lazare babosa ni te nazoke nekotanga suli solo a Lazare totala toyebi na biso solo a Lazare que Lazare akufa ki Yesu azoba na bango bien notre ami Lazare azola la torokene tokene kola musae mutu alali basara nini baningisaka ekaka soit babenge na kombo na ye lamuka akolamuka yango to monaki Yesu pa yaki liboso atombo Lazare a se présenter kalobi Lazare sort Lazare sa nini abimi parce que azaki ya kolala Yesu mo babaki que notre ami Lazare sa nini azo ko dormir yango lokwa mutu azaki ko dormir tant bake ba la Lazare sa nini akolamuka automatiquement parce que ça ya kolala soki miku akuto ekawuka et zongi na bon mot ba souffler et bon de Lazare 4 jours et bon li kamune sali combien de jours et sali une année et sali 2 ans et sali 3 ans et sali 5 ans et go la muka nango so eza po eza kolala ate kufi e olamuka ate ekufa batan ebele e ko zonga parce que nzambe oya bosa na kabatute azana yo azana libota na yo ayebi yo na kombo na yo akotika yo te. Hallelujah. God is good. Nazotanga na Jean 11 lisolo Lazare Nzambe aza malamu Nzambe oyo atikaka ba oyo aite il est présent il est vivant ce Dieu là il nous aime alingaka yo pe alinganga yango azosala biso bolamu parce que oza créé na image na ye natangi na Jean 11 4 à 6 natangi Bible lobi na biso après avoir attendu cela Jésus dit cette maladie n'est point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié par elle. Nakitina 5 lobi. Or Jésus aimait Marthe et sa sœur Lazare. Lorsque donc il était appris que Lazare était malade, il resta encore 2 jours dans le lieu où il était. Et il dit ensuite aux disciples, retournons en Judée. Bible bien que Jésus a cela qui a exprès. Pour aller baki na eke na okende kuna na olamusala ngai. Donc nazolinga na pressé na ngate akufa ne kaka bon lokola ku akokufa mizana ngola na okende ka olamusa epo muto alali ne totolo bani bandeli baningisaka kaka ala mukaka. Yesu a cela qui a exprès. Na sauté wana nazotanga na 11 à 15. Bible bien biso kana na Jean 11 à 15, Bible lobi awa. Après ces paroles, il leur dit, Lazare, notre ami, dort, je vais le réveiller. Yesu alobi ndeko na biso Lazare sanini alali na kokende na sanini na la musaye nde nazolobaki mutu alali basara nini ba la musaka ye tokiti na 12 lobi na biso. Les disciples lui dirent, Seigneur, s'il dort il sera guéri. Jésus avait parlé de sa mort, mais il crut qu'il parlait de l'assoupissement du sommeil. Alors Jésus leur dit ouvertement, Lazare est mort
Et à cause de vous, enfin que vous croyez, je me réjouis de ce que je n'étais pas là, mais allons vers lui. Yesu ayebisi bango bien que ndeko na biso Lazare na baki azolala. Kolala ngona zoloba eza kolala spirituellement parlant, eza physiquement parlant. Te po physiquement parlant, aza ya okufa mais toko kende to sa nini toko la musaye. To tangi na 38, 11 wana kaka verset 38 à 44 na otanga na kombo na Yesu. Bible le binabiso, Jésus frémissait de nouveau en lui-même, s'est rendu au sépulcre. C'est une grotte, une pierre était placée devant. Jésus dit, ôte la pierre. Marthe, la sœur du mort, lui dit, Seigneur, ils sont déjà car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais je parle à cause de la foule qui m'entoure, afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. 43. Ayant dit cela, il crie d'une voix forte, Lazare sort, et le mort sortit, le pied, le main bandé et le visage enveloppé de linge. Jésus leur dit, déliez-les, laissez-les aller. Est-ce que makamouye solobaki na mama conseil bango non alobaki tozo kende ndeko na biso Lazare sa nini alali to kende ko sa nini ko lamusai ayepe liboso atomwa lobi Lazare sort Lazare lokwa zaki ya kolala abimi pe mais lokwa zaki ya kokangama ifaki batu ba fungola ye po batika ye akende yango na nzamba zolo bana biso ke likambu na yo wana ate kufi na ngwe kufa na ngo Yesu azoker na yete nzamba azoker te mayebi kaka ke yozo mona ngo ya kokufa mais alobi no ke za ya kolala tanga ya kopesa ngo ordre yo sa nini ekolamuka. Et notre ami Lazare tomoni awa alamukaki a continué qui finaye bien que akufa ki pendant suite de temps mais tant où yeso lobaki nazo kende kolamusa sa nini alamukaki yango nazo loba dikamuna yo wana ate kufi nango ekolamuka. Nzambe abosana ki serpente yo ba robosana ote nzambe abosana ki ba levite te yo ba robosana ote parce que dikamuna sa nini eza yako lala. Le Dieu qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais. Jamais. Pourquoi obosa na ote? Parce que on a motuya liboso na nzambe. Pourquoi obosa na ote? Parce que azoye biso ke alingaka yo. Pourquoi obosa na ote? Parce que ozana motuya na liboso na ye. Pourquoi obosa na ote? Parce que na nzela na yonde makambo nzamba azana besoin sala kaka yonde muto kosala ngo. Soko abosa ni yo moyo sala ngo ekozala te. Yango azolobaki arobosa na yo te. Soko abosa na ki femme samaritaine te. O ba nyonso bazaye ko déclarer que mwasi oyo aza mwasi andumba. Kutu ayaka na tongo te meyaka na ba air mort tardive. Poso ka ye na tongo bat ba romona ye ba kolola ye. Yango bana ko ya na air bat kotoka maite po bat ba mona yete mais nzamba bosana ki yete na mukolo ngo aye akutai na ye alobi na ke na kopesa o mai na bomoyi mwasi wana azosala discussion na nzambe ayebaki te ke Yesu nde nzambe bazali ko sala discussion mais lokola nzambe alingara ba oya ye a prophétiser likona ye a pesier parole de connaissance o esala ke na nzela ya mwasi wana Samarie et Big Samaki. Parce que moi si wana Yesu abosana ki yete alobine maloba ye ake na mboka ke koganga na kute na mutu moko oya lobina nga makamno songa na salaka ye wana nde Seigneur te ye wana nde Christ te donc pona rotal sabiso ke soki mwasi ya ndumba wana o abane ko boya ko ya na eri batu ba rotoka mai po ba ko lola ye nzamba abosana ki yete bon yo nde nzamba abosana yo makamuni oyo sala ya grave wana o nzamba ko bosana yo bien nzamba ko bosana libota na yo donc comprendre que ozana motuya na liboso na nzambe ozana motuya Yesu abosana ka mutu te ndenge na lobaki na Jean 3:16 car Dieu a tant aimé le monde qu'il avait donné son fils unique en fait que quiconque croit en lui ne périsse point mais qui ait la vie éternelle. Le Dieu qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais. Akobosana yo te parce que ayebi yo mutu moko condamné yo te yo mope komi condamné te mwasi oyo ya flagrant délit d'adultère batu bayaki ba condamné liboso na Yesu azokipe na ete azokomane na se na mabele. Pourquoi azali kokoma? Parce que ayebi ke batu wana bazolinga ba condamné mwasi oyo bango mope ba bato masumu mais lokola nga na boso na mutu te mwasi oyo lokola ye amikitisi liboso na nga bazofinga ye bazoloba ne mabe azolobelo ko tavani calme poto yebaka na mukili so batu musu ba ofinga ye omona ye pa ozongisa mais mwasi wana ayebeke na sali mabe
ami kitisi na ye ba memie liboso Yesu ami kitisi aolo belokote mais ba tumusu akope ko ganga ke bino bozo ba ngana na bimaka na mibala ba tube bokainga fonga d'égalité akoko tomboka akolo ba pekeza lukuta wa mobali yango parce que ba yika na mwasi ye moko normalement nde ba kaye ba fonga d'égalité il fait ba pe na mobali parce que l'issue mwana asaki yango ye moko te asaki yango na mobali mais bango ba ye kaka na ye moko po ba incriminer ye mais lokola nzambe oya bosa na kabatu te alaxi bango ke bino bozo incriminer ye lokola bino bozo na mibali botiki boninga na bino mobali bozo incriminer mwana mwasi oyo pona alaxa bino ke nga na bosa na kamutu te nani yango kati na bino oyo asala lisumu te abanda ko bamba mwasi oyo libanga et bango moko bible lobi accuser par leur conscience moi ba balibanga ezate parce que bango pe bazaki matuno masumu nzamba laksi bango ke bino boko ko accuser mutoyo ponga na bosa ne nga nzambe na bosa na mutu te bazaki accuser la conscience na bango bible est telle que mutu moko te alléluia abwakela ki mwasi wana libanga. Pourquoi ba kela libanga te parce que bango ba comprendre que biso beto ba to masumu nzamba laksi bango ke mwasi oyo aza mwasi ya botu ali boso nanga Yesu a continué ko koma et bango moko acquisé par leur conscience ba siminzela ba kei Yesu a tuni mwasi et bongo bato ba ko condamner ba condamner ote mwasi wana lobi personne abi na ye va et ne pêche plus nzambe pas zo bananga na yo ko banga na yo lokote bat ba ko accuser yo mais ya lobi na yo va ko sa sulika mwana te ou bien va ne pêche plus et va ne te décourage pas va ne te lamente pas donc on se lamenter te poye a bosani ote bat ba ko linga ke otia na mutuno ke nzamba bosano mais nzamba bosani ote likamwe ou mais na ngweza problème te mais nzambe o abosana ka batute soki abosana ki serpent te a bosana ote serpent ko taki na arc des ossements desséchés et zonga ki na bomoy Lazare azonga ki na bomoy femme a perte de temps ba bosana ki pe éteint abane ko kanzata msuke ngonga pe ba bosana ngami ko lebele mais ami lobe abiso kana ke na pusani pembe na Yesu na simbi elamba na ye na obika lokola nzambo abosana ka batute na ko simba Yesu na ko bika mbala moko donc pour nous dire que Dieu n'oublie personne car il a tant aimé le monde nzambe azana yo nzambe azananga le Dieu qui n'oublie personne ne t'oubliera jamais, jamais et jamais parce que a bosana ki serpente a bosana ote nzambe azwa lokumu moi muke nazaki nango pona partage na biso alelo nzambe a pambola liloba na ye. Hallelujah.